Nengi tobota matini to komi bocheri ke Fumu Kimbangu abota ma le 12 septembre 1987 mais lelo Fumu Nkusu na bangunzo bato na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo. Émission Bayindo Totelemande na ngongo penza toyebi ete bozwami ebele natina ete ya kolanda émission oyo ekelamaka epa ya mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine natina ete kolakisa moto moindo esika uti moto moindo esika komi na moto moindo esika aliko kende pamba te peuple oyo azangi histoire na ye azangi koyeba esika uti ekozele pasi mingi po teyeba esika komi to pene esika akokende ne mama lisolo so mokolo mwa lelo ezali kolandela actualité ya kati ya religion africaine mobembo ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine o basalaki pe na milulu minene o ute koleka o esangisaki bangunza nyonso balobelaka sango ya Fumu Kimbangu pembeni ya mokonzi na bango Mfumu Nkusu kia munzala pana na Ngola nde topesi bango mbote esika wana bazwami mokonzi ya bangunza nyonso nde toza biso moko te toza na moko ya ndeko na biso ndeko Ndombele mopanzi sango na eteni émission Bayindo Totelema mino pe boyebi ne ndeko Ndombele mbote na biso. Mbote ndeko nanga tambi mbote pe na bino nyonso bandeko bozwe bongoli baku ya kolanda biso na ntango ye tolobi kimia ya Fumu Kimbangu balongo pe bankoko ezala o mabota mabino elobi ndeko nanga mopanzi sango ndeko ntambi toye lisusu kopesa actualité kopesa bongo masolo ya ngonga ye po utamwa ntango nesongi ntina Fumu Nkusu kia muzana panda na Ngola bakoti bongo na mosala ya ko réconcilier bayi politique na peuple na bango bakoti bongo na mosala ya ko informer ntango yeto komi kolandela bilaka ya Fumu Kimbangu na mokili mpo nini te biso pe bayi mboka toyeba ntango yeto komi poto yeba komi lengela tala mpenza ntina na biso ya kofanda na ndako ye ya mosala na ngonga ye matondo mingi. Ndeko Ndombele tomoni mokonzi ya bangunza na bangunza na ba CGK mingi ya kati ya balisango ya bangunza na kati ya religion wana lobi eleki basalaki mobembo na mboka ya Congo Central moke mokonzi ya bangunza kominga ka Congo Central tozolinga toyeba pamba te bino moto bozalaki na mokonzi bo bakompanaki mokonzi na bangunzo bazosala ni mosala elongo moke Congo Central pona nini to banzi bandeko na régie soki bokoki bana ko balancer biso ba image wana to monaki mokonzi moke ba Congo Central boma mwanda to ebite tina nango penza nini mokonzi ya bangunza à chaque fois lingi mboka ya Congo Central makasi penza. Bon, non seulement Congo Central po bisika ye to utaki bongo na mabele ya Angola donc zendenge molimo ezeko ko talisa mais mingi Congo Central et pas ikani mabe yango ekotelaki epai ikani monguna kotelaki nde epai ikani tokokenda kobandela tomeseni koloba yango na biso bayifutuka esika bokonezwami nde esika bakotiaka bongo mino donc tokendeki na Congo Central mais na ebandeli kolongwa na biso Kinshasa esengelaki tokenda nzela bongo ya rail ya train mpona kosala bongo losambo kolandela mpasi bankoko na biso bamona na kobuka mabanga na matadi mpona intérêt ya mondela bimisa bongo bomengo yi azaki koyiba biso bayindo tokolikia bandeko baze komona kuna waneze bangunza pe ba sejeka wana na boma pa ikani lelo ekoma baoba de Stanley to ebite soko ala ya kumbaka baoba kolongo epai na bango koya nango na motuti kolona na mboma oyo lelo bato bakolobaka boma mais biso tokoloba bankoko na biso nde babombaka ye wana tango mvula ebandi lokola ezalaki babisika bango na kati ya badzamba soko mbula ya makasi yei bayebi bamadusu na bango ya kokota nde pa ikani babombaka Stanley mais lokola babungisa mayele ya bato
Diego Kao a découvert embouchure à fleuve Congo et commis étude dépôt ya biso. Te wana biso nyo sopena to saka d'accord te sika wana. Ingeta. Sika wana Diego Kao ya akutaka batu te po lelo batangisela ngo batu ke Diego Kao mutaza sala de mais intellectuel ya lelo bino bobo yango to boy yango wana plateau mais soko mwana na yo mwana na ngaya ya noli bongo na etelo Diego Kao a découvert qu'embouchi mpo ya bango na mboka na bango a joué 0 batina mato ipo bazo melaye na etelo voilà donc ba déformant masolo ya bato lelo baoba de sanlay soko po obindenge wana te ozoite yango toze ko reconstituer histoire mesongenti na fumukusu kia mzala mpanda na ngola mokambi ya religion africaine poni te na bangunza yonso basé ko kangisa sika mokoloto ya lisolo ya bosembo ya baindo. Mais tout ça mon mfumukusu à chaque fois azotambola zaka toujours accompagné auto benganga chaku et ça pensa nini ndeko ntombele ndeke ya mayele pe ya bwanya okotambola na mokileze na ndeke ibi kolobate contrôlement bato mosusu bakanti soko motaze koloba pamba balobi aze koloba kwa chaku te chaku koloba pamba taloba makambo ya ntina ndeko ntombele tokata bino malobate donc bililinga tozomona ke mfumukusu basala ki lo sambo na kati ya baobona c'est que ça na tina mingi donc bauti na kati mais bato wana batika bilembo te faut pas dire ça bazokende donc objectif afumukusu lo bana ba Congo na Congo central ninga zokende mingi ezali pona ko désenfouter ba milimo mindele ngeta kolongola maye bango balona kolongola donc bato wana basé mayele mabe omoni quand la raison perdue tout est perdu lelo komona moto atilo boko lobi na désenfouter na longoli moto bilakeli mabete na bonkoko na biso to yebi nini babengi désenvoûtement to yebi nini biso to kosala makambo mpo bamona te to kosala makambo mpo ya esengo te mesonganzila soko bako se déplacer na bangunza kolandela etinda ya mokili ya molimo biso to kolobaka mpemba kalunga mokili ya molimo mikokela na nyonso balobi bokende bokoma awa bango te bamona kike kuna ezene eloko moko ezeko empêcher likambo moko songolo tokomi tolongwe wana topusani tosali pe conférence tososolisi bayiboma bayeba ntina ya bangunza ntina nini message oyo yeineleko mais ndeko ndombele eloko penza biso to rembraka à chaque fois mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine fumukusu soki kaka niati makolo na matambe na ye ya niatisi yango kaka na Congo central toujours tomonaka na mokili ya bamindele ezalaka na beveneme esalama ntango bake turo uti koleka tomoni mboka Portugal moto ya kosakana te turo ntango boke boye mokonzi ya bangunza nyonso bandeko bozomona wana ezali fumukusu ke mzala mpana na ngola na bangunza nyonso baza na kati ya religion africaine na basecrétaire généraux ya bamasango eza na kati ya religion africaine na mboka na mboka ya boma bango wana nde à chaque fois bokendaka wana tomonaka kaka befe fo ezala befe mpe négatif tout autant boke boye tomoni États-Unis mbula ya makasi baintonation esalami makasi badégâts oyo ezoévalue après près badégâts matériels mbongo esengeli nango après près même budget na ya Congo 8 milliards toyebi te donc bakongo eza esika oyo eza fongola ya kokenda kofongolaka mopepe mpona kobetaka loposo pembeto mpo yalobaka ya baza na mandoki te me baza kaka na fumuki mbango aza nsima na bango ndeko ndombele matondo ndeko ntambi to profiter koloba na bandeko baze kolanda bayi politique bombe de science na bileko yonso eleki batindami baprofete bazalaka na makolo misato te basakoli bazalaka na maboko minei te bazalaka pe na miso mitano te bazalaka kaka makolo mibale miso mibale lolenge bato yonso bakozalaka mais loko zeli kosala bokeseni to différence na bango maye bango bayei nango na mokili mesonga nzila bazeli kolimbola uta mwa nkala sokolo poso pembe bayei kosenga bolimbisi te bakobetama wana ce n'est que le début du commencement et bandeli na ino nano to comité mais ils ont bangi ça mais tolobi atsoka netika na Congo ça peut être tout auto bandi de ligi soka mokonza bangunza zongu na Congo central mais fait négatif to remonte en Occident ce n'est que le début du commencement et zen na ino kaka e bandeli soko bakoya kosenga bolimbisi te bakobetema mpo nini to lobeli na bayi politique mpo omoni casquette ye
bato balatisaki mikolo eleki na esongi ya nzela fumukusu kia mzana panda na ngola po bato bakoya koyoka ye balobi surtout plus grave lokola azali komonisa mpenza bokasi na mosala akokumba bangunza soko plus de 200 ngunza bakei na bango angola bazongiwana bazali mais na baconférence ye na esongi ya nzela bandeko mpe bakolanda tout à l'heure atunaki bato esika nini nani alekela na coin moko ya présidence akuta ngai nazali kozwa paquet bato na bazwa paquet ya président de la république baleka mpe netando baloba makambo ye te bazali kosala bongo mpo bayebi ntango ye tokomi bango bazende bavrai kolabo ya bayindo bongo kopekisa moto azala collaborateur ya président mpo nini po population yonso bazalaka bacolaborateur ya bakonzi na bango yango koredi azali kobeta tolo lelo moto nini ameki baaméricain visa boye états-unis mpe ya banga Corée du Nord ayebi azali kokolabore na ndenge ya malamo na peuple na ye metala biso mboka moko bato oyebi bato bazali kososola te tozalaki komene na match ya Tunisie ndeko ndomele tokokoma esika na pamba te ezele ebele ya bato babengaki biso basengaki tokokoyamba mokonzi ya bangunza akokoyanola mpo na défaite. Donc pas la chose la défaite malgré tout que n'a matinée les autres défaites pas battre c'est comme si tu catais na course battre belé ça qui va bien inviter ma passe né la bino bande ko balande émission ba ino to télé numéro zali affiché wana ba ba ko zoli ba ko benga biso ko la nation na la radio bino auditeur boko ki ko benga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 ndoko ndomele yambo to koma penza na sika wana problème est ça le loto ngosolo bake fumukusu bate belé bazo benga e collabo et ça par rapport ya prophétie ya fumu kimbango lelo ebele ya bato babana ko lobela professionnel lelo bakota mai balinga kutu ko bete suba masolo ya prophétie mais fumukusu tongo me dit pourquoi prophétie lobby trop sir na ye yango ko ko sala même population lo bake fumukusu mokonze banguza nso alia mbongo pamba te lelo batebele ba ke lokola population lia ne bien te e ko za malamu te ko betela ke ba masolo professeur lobi be mi faut ko bongo la langage pona nini mokonze bangunza asoko kate ko landa population na makanisi na ye fumukusu azobima lokola na makanisi libanda ya population lingi yongo te fumukusu lingi population lingi alternative kibokonzi tokoma 5 ans élection salami 5 ans to changera ba konzi biso moko mais fumukusu ya lingi yango te yango eza raison pour laquelle batebele balinga soko lobela professeur fumukimbango te bangisa bango be fumukusu ti lelo to comprendre raté mais soko bato mosu bakokoka kolobela prophétie en fumukimbango te justement c'est parce que bayebi yango te omoni ne sila ndeko na ngai tambi sila omoni esika osimbi ya c'est très important bandeko bazali kolanda biso bipai na bipai omoni nesongi nzila bazali likolo ya ngomba bazali na lolenge mosusu ya kotala ya bango makambo omoni tozwa lisanga ya fufa moloko ya église ete moto moko afandi po azangi motuka po azangi molato akei kosala église non nesongi nzila fumukusu kia mzala panda nango ya toko ya kaka wana manaka na bino prophétie soko bato mosusu balobeli yango lelo po ba se positionner nesongi nzila balobela prophétie le 16 mai il y a 2000 nano na salle culturelle ya zo bato ya kala ya lisanga ya fufa mubayebi ezalaka milulu normal invité spécial tango wana ambassadeur itinérant ndeko mulongo azalaka wana nesongi nzila balimboli prophétie ezekolaka ke troisième président okenda wana époque ya président ya musée wana époque ya musée c'est-à-dire biso bilili bise tokoya na yango bandeko balandi bakomona lelo nesongi nzila batikala constant na message na bango bakobakisa te bakolongola te yango tobangaka te boyokaka bango balobaka effort oyo mokila molimo population elingi yango lisusu te ndeko population bazali bana mikie bajustement na bango mais nakoloba population nini population oyo de fait que moto moko alongwe na opposition comme finga président de la république akomi mosanto te wana biso sope totelemelaka yango justement yango pour vous dire que population wana bazali na ino na mwa bobungi lokola bakotisa bango na milangwa na bondumba cercle officier moto alukaka mbongo makasi po aluka ayakenda komela masanga azwi mwasi alali bomo ya bato ezali kotourne na 3 temps manger baiser boire nesonga nzila ye na etumba liboso ya peuple ya ndenge wana bazali komona
nzela ya ngunduka kolongwa Kinshasa te Matadi tozalaki koloba liboso ya peuple wana peuple oyo alali peuple oyo ayebi kaka kolangwa kolanda bolumbu akokapte so de cloche ndenge nini oyo nesongi ya nzela kasi batala bilembo ntango nesongi ya nzela alobaki bato basekaki te bazomeli ntango nesongi ya nzela alobi na mikili ya poto bakobetama soko basengi pardontokomai kokamwa to tomoni bilembo bande koloba ekomi komonisama yango mpe ekomi kobangisa biso à chaque fois soki aninateka Congo central befaits négatifs alobaki ya ne 2017 mesure de grâce baya soko toleki 2017 2018 babandi libabe balinga te bako tala omoni po bamema biso na mokili ya mysticisme Yesu abotamaka na zemi ya mopepe ezanga tata amata na droite banda fanda na kiti ya tata soko bazwa pota libumu to te bango nde bayebi wana eze kaka mwa bipale ya pamba fo bayeba ke nesongi ya nzela moto abotami na tata na ye na mama na ye mema ya yei nango na mokili moko bimisala wana bandeko balande miso bayindo totelema wana bozomona wana ezali mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine wana kokoma na matadi sika wana na matadi pembeni na bango tozali na ngunza na biso ngunza mayunga oyo bazali moko ya bangunza baza na lisanga na bango na kati ya religion wana nde bandeko bozali komona wana siko mokonzi ya bangunza nyonso bakomi na mbokani bakomi tokiti sika na gari ya matadi po topusa na moke esika esengelaki tolela totala pasi oyo bankoko bamonaki babuki bongo mabanga na maboko me mpo intérêt ya moto moyini kolemba te ndeko nanga tambi soko ozali kosala mosala na ntango wana soko akize fatigue bakolatisa yo mangundu bakolatisa yo dynamite okoexplose na miso ya bandeko na yo mpo balakisa bango lelo na droit ya kolemba te ndeko nanga ndomele makambo wana na programme scolaire omonisa toyambaka fumukusu tokamwaka mpona nini leta na biso te oyo lelo baministre ebele bakomi koyoka mpe fumukusu lelo fumukusu lelo na kati ya mboka aza n'importe eki te oyo lelo nano aza nano mokonzi ya bayebanso bazolobela sanga fumukimbango mpona nini te bokoki kosala mpe mokonzi ya bangunza tobandi mpe toliki bazolanda biso na bangunza koluka leta instauré système oyo makambo oyo nyonso fumukusu asalaka bakotia na programme scolaire pamba te na programme scolaire neti totangi bamakambo mokonzi ayaka kolakisa bato biso bayindo totikala koyeba yango te toyokaka yango kaka ndenge ayaka kaka na tv me kozala malamu soki batia yango na mikanda bana nyonso bakoya kotanga na kati ya mboka na biso bakoya kotanga yango ndeko ndomele olieka koyaka kaka na media bolobeli bokei boye bolobeli bokei tozali kopasola nzela tozali kopasola science sans conscience est ruine de l'âme bato wana oyo bazali kojoro lelo éducation bato wana oyo lelo bazali na baministère ezali kolandela botangi ya bana bango basisi na betelo nini bazali komona ezali kokombolo nano oyo bango bazali mpo lelo valeur ntina ya bato lelo efandi na mokanda na papier diplôme soko toyeyi ngai na yo nayebi koloba langue ya Voltaire te c'est-à-dire nazali moyome moto ya ndambo nayebi te soko nakataneli na eteni nini bato wana batikali na eloko wana na mitu na bango yango ezali kosala lelo mai ebimeli na eteni mosusu oyo bango bazwei te bamona yango lokola mpamba bamona yango lokola maye ya soni maye ya koloka tolimbolaki bamboka nyonso eyembaka hymne nationale na bango à la nationale po bolobi yango hymne national biso toyembi yango na international soko tokoloba ta ndenge wana ndeko nanga tambi moto azali koyemba debu congolais bato mosusu babetaka na fanfare eza langue officielle ya mboka na biso langue officielle me balobi hymne national il faut yembama à la nationale yango po ya mbala yambo depuis mboka oyo ezala mboka lisanga ya futuka fana pambo vidila na bokambemi ya nesongi ya nzila batiba loyembo wana na bakota mine wala mboka na biso longoni ya penza na fumukusu pamba te esalaka biso esengo moko toyoka bana mike bazoyemba debu congolais na chiluba na swahili na kikongo na lingala esepelisaka omoni soko kaka bato bayembaka nzembo wana elobi nango na esongi ya nzila na nkota na biso na lingala bato balingaki omoni ntango tozali koloba dressons nos fronts longtemps courbés mais banani kaka nde bakodresse bafront longtemps courbés mais petit peuple biso yonso te na badirigeant politique na biso front na bango ezalaka courbé mpo ekokamwisa te premier ministre ya république démocratique ya congo azalaka inférieur ya premier ministre ya belgique oyo kutu belgique yango ekokota epai na biso soko 80 fois bagénéraux na biso awa bakangi baavoir na bango na états-unis soit disant mpo bayibaki
entre parenthèses soko yo kangi moyibi moko ayibaki eloko ya mama ya bato et que mama yango azali wana azali koréclame okangi moyibi soko zongisa eloko pa ya mama ya bato te si momemi moyibi soko na mibeko mais bango ntango bakangi baavoir ya bagénéraux na biso batindi yango wapi mpo nini bazongisi na trésor public te mpo nini batongi ate eloko moko na mboka te dressons nos fronts tombola elongi egumba makala pauvreté na 21e siècle tozali na bibale tozali na mai tozali na mopepe riche me bato bazali kolia te bato bawelelaka bisuka ya dendo na nzila boni mpo toyebi kososola même pas hymne national na biso Ndekondombele bandeko balandi émission bayindo to telema o bozolanda wana ezali mo tourner monene mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fo mukusu kya mutala pana na ngola na musala bali ko sala kaka na veille ya conscience ko kendaka kolakisa bayindo bisika bakoko bamona ki passe pamba te ezana tina mingi poso ki toyebi histoire na biso te et kozela biso passe mingi ko yeba lobe pamba te to définir qui histoire c'est une science qui étudie le passé de l'homme pour mieux préparer l'avenir et lingo babaye o bayebi le passé na bangote. Donc lobi na bango ezoya bakoki jamais koyeba koluka bolamu na bango ndikondombele lelo na kati ya mboka na biso Congo kita ezali penza kolandela température ya football lobi eleki ministre Kambai défilé pa ya mokonzi ya bangunda neso na kati ya religion africaine fo mokusu ezali soloti babetela biso ministre Kambai asenga coupe na misu na biso pe mokonzi ala kaka bango coupe ekoya pamba te po basalaki komatisa fumuki mbango tomonaki coupe ya kishan bana mboka basepelaki le contraire na makoto bato sala banganga onganga boya ko travailler match tomoni ministre Kambai asenga kupa fumukusu mais banda kaka batie ministre Kambai mupanzi ba ministre nyoso baye na sima na ye moko aya lobi te yelingi makambo ya fumukusu te makambo ya bangunza te bango bakena bakoluka ba chef coutumier ba chef coutumier balobelaka makambo mboka na Coupe d'Afrique et le côté mais tozana équipe ou eza meilleure équipe na carte africaine to katana ki na carte Coupe d'Afrique toye ministre o alongwe ministre musozo akoti ministre na kozo habité ba o bakendaka pa fumukusu eza bango ba bakenda pa chef coutumier eza bango ya lobi nzela ya kamba nde solution pe ake papa kianga na lakaki bango bakogagner ebele ba pasteur botala pe bililingi ebele ba pasteur ba lobaki makaba ba victoire mais c'est comme si religion africaine oza na bokamba mya mfumukusu lokola bana ministre Kambai akenda ba betaki bango kangana makametali masano c'est comme si mfumukusu pe azalaki na moi regret tala ba défaite ozo pe ça passe Tunisie Dede awa to katane déjà na éliminatoire ya Chad na Congo Brazza awa na Tunisie makambo pe déjà déjà ko beba tozobanga pe na éliminatoire ya Coupe d'Afrique na match de konobeta na Congo Brazza na retour kuna to kwa kolongwa bino oza pemeni ya mokonzi ya banguza na kati ya religion africaine ndeko nanga tambi nulle part mboke kotambolaka na foi sadi tozali na problème botangi ba ministre baleki bouti na ministre honoraire Kambai te omoni bato batikaka mokoloto batikaka signature ye bakoya na sima bakolanda kasi ba particularisaka makambo te bazwaka makambo batiaka lokwa kaka bango te c'est-à-dire na bande kolobelo ko moko awa yambo bokata biso nesonga nzira botala bango kaka te po aze tata aze pe na bana na ye aze pe na banengwa aze te mayaye na yango soko bakondima bango te bondima ta bilembo soko bakondima nesonga nzira fumukuzu kya muzala mpanda na prophète nyonso bandima kete na mesika bango baye kokoba misala donc balobaka bambeba ya tango eleki epesa biso mayele ya koyeba kobongisa bisika tozali kokenda omoni nesonga nzira bazali la seule unique personne baloba na varese ya pembe République démocratique ya Congo quel que soit aligné ba joueur ya ndenge nini bakopola bosangisa bangango yonso bakouta soko na bamboka nini na mboko na ndimaka te ke tosala banganga ndeko ndobe na ndimaka poto yambaka bato balobi bongo tolataka varese ya pembe na Angola tokanyaka ndenge nini na Angola ndeko tokenda na Angola fièvre jaune et betaka na Angola et atakaka mingi communauté congolaise nde na ignorance
tolati pembe tokei kokabola mawa nesonga nzira alobaki équipe nationale azali na problème na 74 ntango bazwaka coupe bakei bazwa bantaba ya bato bazwa biloko ya bato na bamboka e bato babeta oyo bakalifia biso na mondial première équipe noire babeta mondial wana 74 bazwa eloko te bato wana lelo bapauvre malheureux ata biloko oyo bakongolaka na bamboka bango bamona te mesonga nzira ayebisi bango alobi nga naza molakisi nzira bon repare président de la république asignaka ordonnance na bango bapauvre tata wana bazwaka ata $500 na bango le mois bafuta bango kaka 2 mois ebunga lokwa molinga likaya bongo na elakeli wana ata botumbi soko 30 ngombe bato bakolia kaka bapanzani équipe eze na libabe bino boze komona nano match yango te bokei na 2-0 ndenge boyebeli ibenge ndenge boyebeli bajoueur oyo bazalaki na terrain batongisi tala nano babi yango bia liboso biso nde totili bango mpe tobikaki mpo na esongi ya nzela nde ayebisaki bato kolandela convention spirituelle eze mpasi baarabe baganye biso na mabele oyo te wana mpenza moko ya bemission tosala na mokonzi ya bangunza alobango mpenza boye baarabe na mabele oyo bakoki te koganye bayindo yango tomoni raison pour laquelle tolingi mpe tokokaki mpe kozwa mingete mine wana bato mpe baleli yango tolingi toloba bolongola nano bafoi soko ezali na ministre alobaka ngai nakotikala kokenda mpa bangunza te chaneze fruit ya bangunza ya liboso le 8 mars mokolo ya liputa nani alata liputa na mokili soko fumuki mbangu te toso bakupu wana ezobalana mpe na spiritualité lembo ya molimo biso na lisanga ya futuka fana pambu vidila tokopesaka témoignage te lokwa échantillon balekisa moto boye abanda koloba te mosakoli soko aleki asakoli bino boluka botala bilembo tokoki toyaka na bato awa ombala baya kolobaka makambo mais ezali na importance te nasepeli mpo ntango yonso ministre honoraire kamba azalaki koleka etambe etikalaki nsima te azalaki koloba na yeye epai ya bangunza kosenga coupe ntango mpe tozwaki chan azongaki epai ya bangunza mpo apesa matondo bongo eze makambo ya institution eze makambo ya mboka oyo akoya na nsima mpo nini akuta mikanda takuta mikoloto te nzila totambolaki mpo tosala gloire na mboka eze nzila o ndeko ndomele mpo na lelo mpe na tomituna na mpenza est ce que possibilité eza na 2 match mpe totikali na yango tokozala na qualifié na couple mpo lelo peuple congolais malgré kolia eza na yango mpasi amona ata équipe na ye eke kobeta mondial est ce que possibilité epai ya bangunza eza mpenza ke basala tunisien na pola ata kopola 2 match to mpe match nini mibalelano na biso toganye possibilité wana ezali oyebi soko tokomoleka na média mpo toloba boya tokoganye match wana comparable na bapaster ye bakobengaka bato oya alobi tokosala voilà spiritualité ezali na baprincipe na yango ezali na processus mwana akobotamaka te otisemi lelo abotama mpe lelo tata moko alingaki abota mwana na ye lelo akola mpe lelo asalisa ye kaka lelo mpo abotaka na lelo mwana ngo akufaka mpe kaka lelo donc soko tolobi tokumba makambo na lombango équipe nationale eya po te bazonga nde na boalima na bosembo yonso baya tobeta masolo bakopesa na esongi ya nzela misolo te excellence kamba azalaki koya kuna apesa nani misolo te tozali na ntina ya misolo ya bato te mpo fufamu tozali banzelele ngambi kinonya toyebi kotia bankoko na bakongo baloba kinzuki mate enwa nsani ya soyi ekotondoko ya soyi ya moto na moto donc bato ndeko ndombele bolimbisi mpenza bandeko balandi oyo bozomona wana ezali mama na biso mama kiala ministre ya jeunesse wana ezali na kati ya milulu oyo bazalaki nango dimanche passé na mongo congo epai wana bangunza nyonso na kati ya religion africaine basanganaki na ntina ya kosepela 3 ans ya message oyo ndeko na biso ebeli azwaka batalisaka mfumu nkusu asangisaka chaque le 9 bangunza nyonso baza na kati ya religion africaine wana nde bozomona mama na biso kia la ministre ya jeunesse azalaki mpe ye moko te bazalaki na moko mpe ya ministre ndeko na biso ministre matezolo nde ndeko ndombele bokoki kokuba na bino bandeko balandi benimero azali wana bokontinue kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to mpe na 089 73 29 974 donc tozalaki koloba tokobenga bato te
tokobenga bato te lokwa miracle ya équipe nationale te mais motindami alakisa nzila baya balakisa baropare batata wana basalaki makambo ya ntina balongola manyongi balongola regret eloko na tokosala yango wana mpo biso tosonga vraiment na bisengo équipe na biso eganye basala yango dans le vrai message ezemi balete basala mpo bamai eza te bakopesa bango nzete ekauka na kingasani alekaka mokolo yango tozwi mingi ete mibale na libungutulu tozwi na match eyeuti koleka ya Tunisie pasteur soko nani kombo ekimi koya kaka na manaka akei te na vestiaire azwi totala yo même là ngana kolika soko peuple azalaki éveillé plus jamais pasteur moko koleka po ba message yoso bapesi oyebi ke bapesa message à fin du monde na 2000 balobi 2000 mokili kokufa mais wana coupe du monde il y a 2000 et soko 4 essaie déjà de se préparer en Europe soko il y a 2000 donc botala aliénation ya bato te ti lelo pene c'est la fin du monde mais Europe ti lelo osala makasi technologie na ye emataka kaka me bayindo koto otongo midi poko buka lola hymne national balobi tombola elongi egumba makala meme na balokuta o batina bible meme na balokuta o batina mibeko na bango ezali kokamba biso tombola elongi tosangani na pasi tokosangana mpe mpo na bokasi ndeko ndomele tosonga nona na mama lesolo solo lobi biloko tomona kapenza o nganga kingani o ayebani lelo na kata mboka na biso bapesi mai baki babwaki na poto sala boye zo makila sala boye na biloko na biso to basali na Léopard ekosima na yango penza te o bande ko ozomona ezali ministre Matezolo na kati ya siège ya bangunza nyonso na mongo Congo epai wana pe bancien Léopard bango wana bato bazali konyokwama o mongo na bango ebunga ko amolinga ya likaya bato mosusu bazali ko bénéficier na yango mais bozali ko luka victoire bokosala nango ni bakata wana ka ne bafandeleli wana kaka batata wana basolo bango Léopard makambo pe fomwami mais boluki banganga te boboyaki liloba oyo boluki banganga boluki soi-disant basali na nzambe bokosa bokei pa ya fumuki mbangu te fumuki mbangu aze o ya 1921 ya liputa ya ba principe fumuki mbangu ya bible te voilà vous allez pour fumuku saloba aussi longtemps que boko pesa ba papo mi Congo na kati ya makambo bala mboka na biso milelo na milelo tala banganga mobilisation c'est qui ya makasi banganga Curé Jean-Marie Vaneur palobi yango Curo belge alobi tant que vous allez le méconnaître sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas sika mokobi misala ya 1921 yenda yei alobi équipe nationale soko reparete oko gagner te aloba afanda wana ze fumuki mbangu nda alobi soko reconnaissance ezete na fumuki mbangu toko s'en sortir te toko tia misolo toko tia ba millions et vous allez préparation bezaki ya makasi belelo to ça ne ba joueur minene o pelelo na ba championnat minene Europe bazobeta mais beloko bande ko balande émission ba inoto telema interpellaka penza biso à chaque fois tozo sala émission ote pour na sentiment ko sepelisa bato mo bete émission ezali objectif nango ela musamakanisi ya moto moyindo histoire ya bale ya mboka na biso banganga basangana ebele mais avant banganga wana basangana to yamba mokonzi ya bangunza to sala na fumukusu soki to bosani te na janvier 2016 émission na radio centrale FM mokonza bangunza lobi ke ministre Kambai soki ye abandi kotosa makambo o balakisi po na libongisi équipe nationale ayebate na mikolo ezoya no mikolo ngo lelo to linga to sa na gloire makasi mais ministre Kambai alobaki ke makambo mingi basengaki na ezali gouvernement donc premier ministre mutazala base na ngwa ko sala yango mais tina lelo mboko na ezo souffrir na mameta libale banganga bazo sangana pona nini te tozo continuer kaka et tozo kobaté kokene liboso mais tozali kaka kozonga sima lelo ndeko na ndomele na classement ya FIFA to komaki deuxième na Afrique na monde so na posa ndi toki 55e mais lelo to komi na bipola pola o to komi na ngolo lelo na banzi pe na ligi ke na mokili to kokoma ndeko na ba classement FIFA yango théâtre oh bana ya bato bazebe excellent liba bende omoni mwasi soko azali kobala te soko azali na libabe koluka te problème ya mafuta otia mbi otia malasi elumba solo te ezende libabe oyo ezali kokanga yo yango bali te c'est-à-dire longola libabe bato bakomona kongala na yo bato bakomona bonzenga na yo bakoya vers yo omoni to bande koloba mboka moko te tambolaka na foi lelo ne sonyanzira bazali koloba tolongola nano étiquette na biso appartenance na ngai opposition ngai majorité te tozo peuple congolais bélection yoso esalami na mboka
ezala élection il y a pas politicien na mindele peuple a se retrouver to ezala mo peuple était le peuple d'abord makaba peuple kuna ça na yango te papa bato balingi tozwa bo sembo to tia yango tolobaka biso tolobaka bo sembo zena ntina te batia yango bizeuzeu pe okuta ta soko ko tia yango malasi e kolumba besolo nango mabe ya lokuta bo sembo be élection yo se salama na mboka oyo ezebe élection ya mindele na ba politicien yango ne songanzira lobi ba politicien bo sangana entre bino bo mitia na no peuple congolais pasi ya ba électeur na bino e kota bino na mitema bo sengi na ino peuple na bino pardon to sangeni loposo pemba zena nyongo na biso ya 57 ans ta viola mokolo to yebiso to salaka na ye contrat to signaka le 30 juin oyo lobaka mboka na biso Congo ekomaka bongo libre somi telero to zala na ino bo somi te to tikala nano komeka ata litanga moko ya maite ya bo somi na biso ba politicien bo capter bilembo yebose komona mesonganzira lobaki na makambo ya ndembo boyoki te epesi kokoso mesonganzira lobi na makambo ya kobetama ya mikili ya poto base kotia ntembe bomoni kobetama mesonganzira aloba makambo ya varese makambo yonso aze koloba eze kozongisa kaka ntine pai na ye raison eze kozonga pai na ye mpo nini te bino pe boloba tato alobi mingi toyoka notre biso tolongola nano ba étiquette na biso ngai opposition ngai majorité to sangana loboko pasi ya peuple congolais to tombola elongi oyo gumbama mwa kala serment de liberté oyo biso to collègue na postérité na biso liberté yango eze wapi liberté yango eze wapi liberté yango ezali wapi ndeko na ngai ndombele bandeko balande émission ba indo to telema ba numéro na biso yango ezali affiché bino auditeur na biso bokoki ko continuer ko benga ko komela biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 ndena ndeko ndombele pamba te tozobela bamena na suka émission na biso toningi to loba boye lelo ba ministre pe moi mingi bakomi ko comprendre message en fomunkusu lobe leki to moni na bosangani ya bavutuka ba bazana kati ya religion africaine deux ministres ba ye lobe pe leki to moni fomunkusu azalaki pe pa ndeko ministre na biso Basile tolito yeba libala ya politique na religion boloba kauta kala ba ndiko kenda ko kokisama to ezakaka kokima na sima ba dirigeant politicien pona koluka o aluka madeso ya bana te problème na biso zenano ba individu penza te ministre sokwa ye est individu déjà vice ministre Mantezolo ezembala ya yambote ayaka déjà lobi azeko ya lokola mwana liboso ya tata na ye lokola mobundi ya sangolobi ko loposo wala ministre Mantezolo wala ministre Mantezolo déjà lobaki yango na lobi déjà na ba 2000 to yambaka déjà ba ambassadeur itinérant ya Mosé Kabila tozena ntina kaka te bakonzi baye epai na biso lokwa baindividu bazali kopese me maye mokila molimo ezali kotalisa na eleko ye ekota ekenda ezwa esika c'est-à-dire baministre bayaki mibale mene songa nzila bomonaka biso mpe le 4 janvier 2016 tozalaki na bokanisi bamartyr de l'indépendance bandeko ya famille ya papa de kosangena na bagouverneur na banani batambolaka na biso elongo mais soko bokoti te na idéologie mposa na biso ezali te bamona totambolaka na baministre te kasi mposa na biso bakonzi bayoki sango ya lobiko ya bana na bango ebotamaki na mabele na bango mpo kobika ya Congo ezali kobika ya Felika mpe kobika ya mokili ndeko ndomeli tokoki kokabwana te sans que tokoloba eloko oyo tokosenga mpe na leta na biso pamba te eza na baémission ebele ezali koleka kofinga mpenza donc moto otali émission ya 1h du temps 1h20 moto abénéficie na eloko te azwi kaka mafinga na mafinga eza na baémission ebele oyo ezoleka na eteni ya radio mpe na tv bakoya kaka banda babandai kolobelela fo mokusu ipare ke azwi babengaka yango nini baketch fo mokusu soki ba 666 ndenge toyembi bino toprofite tolobela eloko wana pamba te ezosala pasi mingi olie moto aye na média alobela eloko ekoporte un plus na mito ya bato moto asala émission ya 1h20 1h10 minutes ya kofinga kaka mingi ezoleka na baradio bandeko tokotanga bakombo baémission yango te na bajournaliste oyo bazoluka bajournaliste bambwengi ya bana biso tokoma kobenga bango bongo likolo ya madesu ya bana akokoma bilobaloba kofinga
soki bon ezosala mena mwa pasi mingi ndakotambi na sosoli ke boki penza pasi mais pasi eze nini mpo ya mboka yango oze maçon osali mosala na ya maçon kenda ona kotisaka pe courant mais okotisi courant balingi baluka plombier nazalaka pe plombier omoni pasi ekomi wana lokola journalisme ekoma lokola eloko oyo bato bakoyebana na yango babetaka matolo mingi tout le monde est devenu journaliste mais tokosani eke na bamboka mosusu bajournaliste basé bamembre ya sécurité batravaka na baservice ya sécurité mpo bakumba kimia na bamboka na bango nga na kokamwa te soko bato bakofanda ine audita mpo basatake na nesongi ya nzira mais tointerpele baautorité ya média botala nini na nini bokoki kolekisa mpo tolekaka liboso ya bato ebele balekiso na mayele ndenge nini moto akoki asala 45 minutes rien que mpo ya kofinga makambo ya ntina ezali nani na nani akoki abengama journaliste nani na nani akoki abengama chroniqueur donc faut te revoir po na ministère ya pêche bake kotia docteur bake kotia vétérinaire na soko na santé un temps soko na santé c'est ce premier bazui vétérinaire bake kotia soko na commerce akosala nini bato bele bazé ba journaliste balongo banite kozala ba journaliste ndeko ndomele tobele bina sur émission na biso na mwa lombango bokoki kopesa numéro na bino ya téléphone ebele ya bandeko balandaki bino bakozala na posa bacontacte bino kotina kaka bamasolo mingi etali religion africaine matondo na bandeko balingi bazwa biso to mituna tokoloyanola bango na 089 86 222 07 089 86 222 07 to profiter koloba tokaboli mato ba condoléance na libota ya ndeko na biso neka sombo ya tiki biso kuna na Sud Afrique mabongisi zena nzila nzoto ekoya na République démocratique ya Congo mabongisi tokopesa bino matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo totelema biso pe to profiter ko kabola mawa na libota ya nengo amongo mwilu bino nyonso bandeko bozomi na lembanga ba matete boye bakema matanga ko bima vendredi ya semaine ya likoya nera bino tata mama olandaki biso na émission bayindo totelema kaka neto bayiki elakisaka moto mwindo sika ute sika komine sika aliko kende botala mai oyo boyebaki te avant émission oyo nde bobakisi yango tata mama kowela kofinga finga te kozala na liboki ya bato te bazala na bepoke ya kofinga ka ba prophète o bayaki po ezalaka pasi bato ba comprendre prophète tanga ye bato muke moto balandaka ne bato muke balandaka ye bazaka pe ba milimo ya pamba pamba te ndenge lelo fumu kosoke muzala pana na ngola mokonze bango zanso na kati ya religion africaine atelemi na boka seigneur soko lakisa bato balanda matambe ya fumu kimbangu po ete bayindo to kwa kobika oh nous allons contacter Misso Bayindo Totelema akoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 nde kimi nzambe ekokozala na bino tokutani susu na poso ezali ndenge tobotama tindi tokomi boye toyebi ke fumu kimbangu abotama le 12 septembre 1887 me lelo fumu nkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889 nzambe azali losambo te kasi nzambe azali mosala mpo lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya do mangolo melina